había Papá John. ¿Aló, Papá John? Oui. Oui. Papá dijo foto que da neka boye foto kata ahí. Merci honorable. Amen. Réponse ya papa nabiso John, papa nabiso John azoloba ete mama pasteur soki amoni pasteur azo solola na baser ya kitoko baser ndenge zalakaka église esili ayeko pesa pasteur mbote mama pasteur akomi donc lokolo ndenge bato abenga ngo barando na baser wana donc yango ayako panza ke église. Thank you.
botia ba j'aime ba cœur suki boza ko aimé émission na biso bande na biso ya Facebook botali sa biso ke bozo se pela na émission oyo bo réagir s'il vous plaît ba j'aime ba cœur e ko sala biso bien e ko encourager bisusu ba frère na biso ba ya bisusu na ba prochaine émission et puis ngai pena ko kasu ko kota ka bino susu na Facebook suki ba j'aime ezate ba cœur ezate en tout cas total à nous souhaiter. Merci Rodine Zéza. Oui, Papa John. Ok, donc Papa John n'a rokata au moins mouké. Papa John soki bozola nda réponse ya Papa John azolo ba ete mo, Papa na biso pasteur ou frère na biso pasteur avant ya kobala fokotala mwasi nini oyo koki kobala mwasi fo azala na bonzambe fo azala na crainte ya nzambe posoko zwi mwasi moko kaka boye ayebi makambo na nzambe te ekozala pasi pona ministère na yo plus tard. Wana ezali réponse ya Papa na biso John o azali koloba likolo ya ba mama pasteur donc tokoyi kota faute na ba mama pasteur te mais na bino ba papa pasteur basi nini oyo bino bozo kende kozwa etant que mama pasteur po mama pasteur faza na motema ya monene motema ya bolingo moto oyo ayebi makambu na nzambe en tout cas merci Papa John totiki yo o continuer. Oh, Silici? Oui, papa Edi, Olandi, papa John Alobi ete. Ba pasteur avant ya kobala foko yeba ka mwasi nini oyo yo ozoluka obala mwasi nini oyo ako soutenir yo na ministère na yo parce que soki ozwi mwasi oyo ayebi nzambe te ekozala pasi soki pasteur azwi mwasi azwi ba sœur bazo solola ba sœur bazo pesa ndenge kaka ezala ke église sili azo solana pasteur papa nga boye mama pasteur asalela kango zuwa yango amemaka barando ayeko panza litonga na nzambe bini ni papa Edi. Merci na Julia Bomongo, Julo, na Patrick Lubaki. En tout cas, merci parce que vous rejoignez biso na Facebook, vous êtes en direct il y a Facebook, en direct il y a YouTube, na benvite na biso papa Edi Minzele, na papa na biso John. En tout cas, merci na présence na bino. Amen. Mais moi si, ma part à moi si, étant bien, on me dit, on va là-bas, moi c'est pas
mwasi oza mwasi pe wazali ni logo te yongo sali mwasi na oba akomi kitoko akomi pe mine akiko azape malama zo azo kongani pe ministère na yo me na faso sko na mingi ba mabala oto leo oba bazo bala lelo oyo me mabala pasteur me banani bazo bala mabala ya betere atali mwesere mwongo boyazo kena rachim mwesere mwongo baza boye abina mbala seo abali metan mwongo mbala seo wana me oyemi komportema na ete obali ka mbapo azala makamu souye akwa miki na usuteni na ufute gini na usabu na usabu mwongo ki metan mwongo kuma siku na kata nini seo la sasko komportema na ete mwongo si komportema na ete oto obali ya deja iku mwongo problem kuna igrizi nana mwongo Papa Eddy, Tolandi Bino, vraiment très bien. Mais Eza na question, mon ko, oh, papa Nabiso, Eza question t'aime. Papa Nabiso, Charles Kisoloke, le Alobi était. Non, on peut devenir pasteur en attendant dans le mariage. Oui. Donc, ceux qui ont bali, moi, si, oh, yo, aza pasteur, te ou, mon bali, abali, moi, so, aza pasteur. Donc, na kati, yaliba, la pe, okoki, koko, ma pasteur. Ceux qui ont bali, kola, na makam, nanzam, boyambi, Seigneur Jésus-Christ, le quoi, la mokondi, pe, mon biki, si, na yo, ozu, ba, enseignement, na yo, ozu, makambounion, surtout vraiment, au sérieux, pourquoi pas, ba, koki, pe, ko, consacré, étant que pasteur. Donc, okoki, koko, ma, pasteur ou maman pasteur nakati ya libala. En tout cas, merci à honorable Charles Kisolo Kele, vraiment merci ou melanzambe la lola apambola yo. Et botena petite terre onis Mandelana en tout cas Mandelaine donc bambotena yo ebele depuis Châteauroux. Mais là, il est venu mon kinani papa le mi en tout cas le mi
Papa Akim na kato muke pofona yamba beret rouge asini kokota na lukaki Alexis David Bendo beret rouge o atele mavoma na Megabel KTV kwa. En tout cas, merci oncle na présence na yo na luki yo mingi meti okoti. En tout cas, nzambe apambola yo na chance o yo zo pesa na ba conseil o zo pesa nièce na yo. En tout cas, beret rouge ya Megabel KTV ezande Alexis Bendo. O vema atele makana yeba te soki oko douso la wapi parce que Alexis a telema wana. En tout cas, merci onke. Papa a dit maloba na mboka na yo. Allô? Papa a dit allô? Allô, allô, oui. Oui. Na simple librement maman na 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 zo la question. Mm. Papa Edi, tokomo kota susu na tokomo depase lisusu minute to tire na question moko na yebite soki to silisa yango ou bien to bomba yango lisusu na yebite bandeko ya Facebook bolobi nini bozana biso elongo ou bien to kata parce que lobby ezana bayi o bako kende misala bako la mukatongo tokoyi kozwa bino tan ebele bele te parce que lobby mutu nyonso fo akende koluka lipa na nguba pona bana bongo te. Groupe Megabel, oye, tu évites to sili samo bientôt bomba sous sous réponse et question manko o etika libiso. Bolobini ni bande kona biso ya Facebook. Soki boza d'accord, botia biso kaka ba j'aime na ba cœur comme ça tozo e ba ngana zo poser question wana poto koma na suka. Merci Nabino. Oui, frère Hakim. Olobi papa John. Olobi to sili sa. Ah. Baza d'accord na Facebook na zomo na ba j'aime na bango donc baza d'accord to poser question oya suka oyo etikali en tout cas tendance plus merci oye oye donc oyo kaka ba oye donc en tout cas merci na Charles Kisoloke honorable donc bana membre ya Megabel biso tozala kaka wana pona koloba oye en tout cas parce que na komo mona vraiment et komo yo kana quoi
Oye, dona megabel, oye, lo bana ntangu, oye, toza kaka wana pona kosungana, toyeko finga pasteur te, toyeko finga mama pasteur te, parce que bazali oyo moko ba pesa kabiso maloba na nzambe, ba o bazali moko ba pesa kabiso ba conseil parce que ya malamu pe bazali ya mabepe bazali, toyeka ka pona kosungana, pona kosolola parce que ndenge na lobaka mutu moko te akoka, toza kaka na le sel oyo akoka. C'est lui seul Jésus-Christ de Nazareth. Oh, ayebi lisumute, oh, ayebi ko yinate, oh, ayebi ko fingate, oh, ayebi ko panza eglisite. Mais ye ayaka pona ko sangisa batu ya mabena, batu ya malamu, ye asangisa kabiso nyoso, esika moko. Donc, na kokota na question na biso yasuka. Na kokota na question na biso ya suka mais na pesi na numbote na petit terre na ngai Carlos Marcia bambote ebele esika ozali future mama pasteur bambote ebele esika ozali na Arnaud depuis Afrique du Sud bambote ebele pourquoi pas na Laura Kadi Laura Kanda force depuis Afrique du Sud na Thierry pourquoi pas na Honorable Charles Kisolokele, yayo ya mwana na Colonel Achille. Donc to rokota na question na biso ya suka. Oyo ezali mama pasteur, toza toujours kana mama. Ba mama pasteur bo limbisa. To sunga na kaka eza mituna batu, batuna ki na baye oyo balongwa église. Donc faut bazwa ba réponse na biano na bango comme toza na ba invité na biso photo il faut to poser yango pour être bango ba répondre bino na ngai. Question na biso ya suka ezali pourquoi mama pasteur mwana oyo apesa kaye o ayela kaye super chaque mois o ayela kaye saki ya semoule asale la kaye ba course même se wana soki azo sala en tout cas bo eskizenga na mo se wana azo sala kindumba mais mama pasteur etali ete ya zo tala ke ser ayela ye asale ye ba course ser ayela ye super chaque mois yende akomona wana aza mwana ya malamu mais mwana oyo apesa kate e pa mama pasteur aza enemi pona nini maloba na mboka na bino oui papa John okoyiko loba merci Rodi Teza Sege baso zwa nini te papa John? Ah ok. D'accord. Oui. Koleka. Je bois que de l'eau. Donc, honorable Lobina, émission, oh, il faut vraiment qu'on mette la main à l'eau parce que c'est souka. Donc, en tout cas, nous avons 5 ans à la bine, nous avons un verre à main pembeni. Ou si vous avez un gâteau, mon repos au grignoté, faut que vous pembeni parce que l'émission, il faut qu'on mette la main à l'eau. Ou alors, nous avons honorable, nous avons un qui a continué la bine, on a maigrabé de façon que l'émission peut être l'eau, tout mette la. Honorable Tozo Zela par na biso na Megabel KTV. Merci na présence ya Dawaku. En tout cas, merci leader Eyokani.
Papa John, oso parler sur papa pasteur, mais surtout oso pour na maman pasteur. Maman pasteur a lingaka, donc à cause na bana mi balé. Nous d'accord. Parce que Bible lobby, celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Mais ce qui passe, maman pasteur, ils ont à moi la mon gros azar copé ces milo. Ils ont ma bé parce que le lobby que moi la couille copé sa maman et l'autre côté. Honorable Kisolo Kele a ABC biso ete confusion au frère Patrice Ayemba. Donc il m'a cambouya ni bande on tozo trouver une église. Siko honorable na habité nini o to trouver une église. O ezaki ya libana to trouver une église. Est-ce que ko kabela mama pasteur eza mabe ou mama pasteur pourquoi alinga kaka ka mwana oyo akabela kae? Mais oyo akabela ke azana bonzambe mais alinga ke te yango ba sœur ba sali nini ba kimi église. Ezana Alexi Bendo a yebisi biso les femmes de pasteur se conduisent se considèrent comme aussi de pasteur. Donc voilà a koki azana droit ya kozwa biloko wana parce que soki basi ya pasteur bazo mi considérer tant que ba pasteur. Donc bazana droit ya kozwa biloko wana. Non, Papa John Zela,
Zela, parce que papa Lexi asisi question na ye, donc pour na ye eza ya. Donc mais or en réalité bazaka ka ba épouse. Donc ba koy ko se considérera le roi pasteur te. Donc faut pas se considérera comme épouse. OK, merci papa Lexi. Donc, maman pasteur, so ba elio biloko ko zwa te, parce que oza pasteur te, tika ba pesa mo pa mobali na yo. Ba pesa pa mobali na yo, mobali no a represente ke mama tala biloko, mama tala biloko ba pesi biso, e pa sere te, yango yo. Donc, mama, yo, mita na place ya mwasi ya pasteur, me oza pasteur te. Oui. Ah, donc maman passe à quoi qu'il faut. Donc maman pasteur ko iko senga te, pourquoi maman pasteur ko iko senga te? Parce que maman pasteur azo lokola yonanga tozanga ka biso pe to senga ka papa John. Okozanga 10 euros, okozanga 5 euros, okoyiko benga ndeko moko boye olobine atuka naza mobulu nazangi 5 euros pona sombla bana ta lipa. Osengi parce que oza mutu, ozangi, mais pourquoi pas maman pasteur ko iko senga te? Ah. D'accord. Allô, papa John. Allô. Oui. Namoni papa John a répondre vraiment à la question na bisoté na évité ce qui yo okoyiko expliquer biso okoyiko za un peu plus clair.